Mbote na bino bandeko, eza wa bino Mama Ariette Kilumbu Shembo na te misusu awa. Bambote na bino bo bokotaka mpona kotala biso, bobakisaka mpe 1 plus 1 na nini na ye na YouTube na biso, na elubu na biso. Soki tosali mabe, bokorrigeaka. Soki ebimi elengi kitoko, bolobaka, bobongiselaka biso nyonso nyonso. Nzambe apambola bino, abakisela bino mpe mingi. Lelo toza na elubu na biso. Nasengi nano navanda bana elubu na biso, nasengisengi na bino baninga na nga oyo bozotalaka ngai, nasengi na bino bokotakota na chaîne na nga Ariette Kilumbu Shembo TV. Bokota, bomi abonner, bolinga yango, bolaki yango, botia mpe commentaire. Soki mpe mwa défaut ezali, bocorriger biso mpona défaut. Merci, merci na bino. Lelo toza na recette na biso ya kotumba simple. Kotumba tosengi te tosenga bamuscade e batangausi ye, tosenga banini, baaye, bamatungulu. Retour à l'authenticité, tozongela ntango ya kala. Soki bapapa na biso bauti pêche, bamama na biso bazwi mbisi, basokoli mbisi kitoko, bazwi, batie kaka moto wana, batie mongo wana, mafuta, batumbi, ezaka elenge. Ozoka mpenza elenge ya mbisi. Na bamboka poto tofandi mingi, papa na bamama, bokoyokaki mbisi elenge eza te. Olia taba, elenge ya taba te. Olia ngombe, elenge ya ngombe te. Donc finalement toyebi esika nini tokosuka. Biso mpe tozokaki biloko yango eza elengi te. Tokozwi continuer kaka kobakisaka, bakisaka, bakisaka, bakisaka. Nayebi te se soki eza te, tosi tomeseni, bocomprendre. Lilubu na biso lelo, toza na mbisi ya ngolo. Mbisi na biso ya ngolo yango oyo. Nasi nasokolaki motu na ngai bien, nasi nasokolaki maboko na ngai bien, nalati mpe chapeau na ngai. Bandeko, heure nyonso tozobetela sete avant banda recette na yo. Bandeko, il faut kosokola maboko na yo bien, kozwa kolata chapeau na motu mpo suki ekota na kati te. Soki olati chapeau te, ezwa ata kitambala, mama, kanga na motu avant olamba. Ok, toleka. Elubu na biso ya lelo ezali ya mbisi wana ya ngolo na mbisi mosusu kaka oyo tozalaka nango na mboka oyo, nayebi nkombo nango te. Mbisi ya ngolo, bino boyebi ndenge ezalaka nani moselu. Oyo mbisi oyo nasombaki yango ezanga motu, basi bakataki motu, mpo soki ezalaki na motu, tolinga kolakisa ndenge ya kosokola yango na motu wana. Ezala so okati pembeni ya motu wana, ezalaka babuni moko ya makili ezalaka. Bato ebele babosanaka. Okosala ka mbisi yango ndenge wana, opasoli, mais na kati ya motu wana, na bapembeni na bapasolaka lisusu pembeni mpenza ya motu wana, ezalaka makila mosusu ekangama na saleté mosusu ekangama na mbisi yango. Ezalaka moselu makasi, bamama, moselu makasi. Nasukolaki mbisi na ngai kitoko mpenza ntina moselu asilaki. Natia mosusu na sani, nazwi, nabakisi mai, nazwi citron, citron na biso oyo, nazwi citron lisusu, nakamoli na mai wana, natiki yango ata pendant 2 minutes. Nazosukola yango kaka na citron wana ntina ndenge mosolo nyonso ebimaki. Naye kosukola yango su na mai yango. So ebotala yango bien, eza su na moselu te, eza mpenza na moselu mingi. Nasilisi, nasali yango bien, nazokisi zokisi yango bapota na nzoto mpo te soki natie mungwa na nga, mungwa ekota na mbisi mosusu oyo. Mbisi oyo eza ya Australie awa. Mbisi oyo nayebi nkombo na yango te, mais tokomeka kotumba mbisi oyo. Nakopesa merci na honorable Bintu Marta Maombi, nde apesaki ngai, alobi: "Mama Ariette, tumba oyo, ezaka elengi." Nde yango nyonso eza kaka mbisi, bauti mai moko, bafandaka bango nyonso na mai, nde tosangisi bango esika moko. Ntango nasisi kosukola yango, bandeko, nazwaki, natiaki mungwa na nga ntina, nakotisi mungwa na nga kote ya kojokisana oyo najokisaki bapota. Naye kozwa citron na ngai oyo nakataki, citron oyo nalakisi ya mobimba. Nakataki citron na ngai, naye kofina. Mama, tozangaka citron na cuisine te. Soki oza na boye te, okosomba ata ya jus oyo basi bafina déjà, jus ozala yango na ndako. Ya jus yango esilaki, nde nasombaki oyo. Nde naye kozwa siko mafuta d'olive. Ntango napakoli mungwa, naye kozwa siko mafuta na ngai oyo ya olive, mpo eza nango recette ya moke. Nasopeleli yango, nakoti mafuta ntina kati. Naboyi kotia pilipili mpona bana baliaka pilipili te, balingaka mpe mbisi aire moko aire moko. Mpo okokutana mopaya mosusu aliaka pilipili te, azalaki na posa, obebiseli ye appétit. Nde na kati ya mbisi na ngai natie kaka mungwa. Mafuta olive na citron. Natie eloko mosusu te. Nalingi nayoka gout ya mbisi oyo. Naboyi nayoka gout ya muscade, gout ya tangausi, gout ya matungulu, gout ya ail te. Lelo eza simple recette, eza lokola mbisi euti ebale, ebimi na ebale eye basokoli yango batie kaka mungwa na citron, ozwi otumbi. Heure moko batango ya kala banda kotiaka mpe citron te. Tosala neti toza na peshe, toza na zamba, tozokende voyage, tozwi totie bakoni na biso, toza kaka na mungwa na mafuta, tozwi topakoli na mbisi na biso mpo totumba. Tokoyoka yango ndenge ekobima ntango tokotumba yango na makala, tokopresente yango biso tokolia, tokoyoka yango ndenge ekobima. Heure moko okoki kosalaka no boye simple simple représentant ya mbisi simple, esengi nango eloko moko te. Mbisi oyo tokobenga yango mbisi du village, esengi nango baspice te. Ok, bambote na bino, mbote na famille na nga mobimba, mbote na famille na Dine Bola na Papi Bola. Soki bozangi elubu mosusu ozoluka, ozwi epai na nga te, kota na Nadine TV okozwa. Bambote na bino nyonso, bye. Bokozela nga na bopesa nga 10 minutes na volume, bokomona volume 2 na biso ndenge totumbi mbisi, ndenge tokopresente yango. Ok, bye, bambote na.